Petit frère Papi Tamba, wa petit amouke, kokanisa te ne bazo peso ba mongo ya makila, ozo pese rien. Parce que moutouna ozo soutena zo tindo ba marionnette yoana, ozo pesa le moustato, ba combattant infiltré, ou pesa wango ba 10 000, ba 5 000, ba 1000 euros, ou ba benga rona ba pel, c'est pas moi boke tu wayambo. On comprend, ozo pese rien, d'avant du negozana o vimba, matame komi minene, loko la malemba. Ndengozawana ozarie Papi Tamba. Okoki ko menacer jamais Jekoko si Jekoko azala ki na perdre. Amoni ki danger ya mboka ndima sale la mboka nae a dénoncer makambo zo le kana na kata parti ya occupation. Yo le lo community maître. Otoko kanga collabo oazo menacer makila arma tungulu to ko atteindre. Yeba o mato kita to ko atteindre yo. C'est moi qui parle avec force. Na tikala le sel on a reconnaître makila arma tungulu na chebeya. Pele lo na embi njemba furbe chebeya na arma tungulu. Soko touche arma tungulu un homme akufi juste na ko touche yo. Na ebi si yo pe na promettre le lo ke na ko touche ngai. Awa c'est moi qui parle. Awa na Bruxelles mokonzi ba kombata azate solingi mokonzi kenda na ba Congo ba vote yo ba uti kolongola ba inde kenda ba vote au gouverneur Mbandaka mbote balandi nyoso ya Congo mikili wabino molobeli Johnny ya impie l'homme à la taille de Jésus nayambi lelo bokechu wayambo bokechu wayambo tozana e awa na kopese na mbote avant naloba masolo ezoko ningisa mboka bokechu wayambo mbote mbote papa Johnny ayimpi na zongi si lokumu epa ya Dieu tout puissant o ya pesi biso lelo pe maketo loba lelo lelo mokolo ya lelo na zongi si lokumu epa ya envoyé spécial ya Nzambe Toma na efu mukimbango notre prophète na zongi si lokumu na makila ya Patrice Emeli Lumbumba kufa na 35 ans na makila wana na zongi si lokumu na makila ya Floribert Chebe ya kufi na 47 ans assassiné par Arido Hippolyte Kanambe John Yumbi na Fidel Bazana na zongi si lokumu na diaspora le plus courageux combattant le plus courageux Arma Tungulu Mutandambo oyo Kanambe abomela biso ye akata ye mike mike pe apesa ye pa ya bambwa na kote ya GLM balia Arma Tungulu yango na zongi si lokumu na 12 millions de morts 2 millions de femmes violées dans le Kumu ezonga na mokili ya Congo pe na ba diaspora partout baza ko landa biso na site na biso na lingra mingi Congo mikili. Merci balandi nyonso ya Congo mikili sika wapi bozwami kasi na tango oyo na butu oyo tozali na boketchua ya mbo mbilinga mbilinga ekoti na Congo mobulu ekoti na Congo Jekoko en danger. Mais en danger de mort. Jekoko en danger. Jekoko na minute oyo. Jekoko démissionné na pe perdre. Jekoko malamoko a komi en danger pe akimi azana kati ya ambassade ya Belgique. Donc ezali lisanote ezali masolo ya solo boyebi kongomi kili paf ne to barara. Minute to komaka kasi boketchua ya mbolobi nini na lisolo ya Jekoko ndeko na biso aza na danger na maboko banguna. Oui merci Mick Johnny Aimpi na kombo ya ba diaspora nyonso na uti ko benga Jekoko sikoyo na zue na ambassade a se réfugier na minute aza na ambassade ya Belgique yango moni tango ndeko na biso abande ko bundela Congo aza ko loba ba vérité bato ba diaspora baza ko finga ye mais lelo vie ya Jekoko eza na vie ya danger Kanambe service ya ANR ya occupation yango nazo pesa ba nazo pointe bango ba matata poyo bango nyoso ba bisengimana groupe na bango nyoso wana toyebi ki Jekoko aza na danger na minute na bengi Jekoko Mulumba le fils du pays oyo asali ba action nae asali ba pon nae azako bunda lelo Jekoko azali na ambassade ya Belgique yon tolubi na bango boy etaki patriote to sacrifia batibele mais lelo tolinga atabiso Jekoko nanga to soni makote kala ka frère nanga soki Kanambe obomi Jekoko be gouvernement okipaso ba matata poyo ba rubira ba Andre Kimbuto ba tutu bazala so ba bomi Jekoko biso to kotumba ba ambassade nyonso eza libanda ao c'est ça mot d'ordre etake leader d'opinion bo sala nini
Togo tumba ambassade ya Belgique, ya France, ya Suisse, ya Londres, ya Canada, ya États-Unis. Entre nous, les frères, les choix est clair. Donc, ce qui je kokaza na problème na biso, ba Rwandais, ba ko atteindre, te po ba Rwandais ba atteindre déjà 12 millions de morts. Ya entre que je koko toutes les diasporas, na minute na pèse message que ce qui arido Hippolyte Kaname na matata poyo, le ko dénonce ki bango et même journaliste ya Congo Mikili, o ya mosi gidi, ce qui ba meki ko touché bango, to ko détruire ba bâtiment nyoso ya Congo parce que ba bâtiment na tango ba sombaka yango arido Hippolyte Kaname Erwana zome mambiso tilapia na Tanzanie. Na Erwana zalaki chauffeur ya defao. Pe azalaki mukala ya defao ya bandeko tindelaye. Azwa basi ya otamula na sandali moko pe makolongulu. Kongo eza ya barwande batuchite. Nazo lobango avec force, avec la puissance de Dieu. Ki naza juste na bitumba oyu. Soki bo touche je koko. Mot d'ordre na tongo tozo tumba ambassade nos parce que même en Belgique ba okoka bisote nous sommes beaucoup même na France ba okoka bisote je koko toutes les diasporas toza derrière yo oba mekaka ko simba même ambassadeur à Belgique sera meki ko livrer ba komona danger ndenge koya message to pesa na kombo ya ba diaspora nyos we petit frère papi tamba wa petit amuke kokanisa te ne bazo peso ba mbongo ya makila ozo pese rien parce que mutuna ozo soutenir zo tindo ba marionette wana ozo pesa le statut ba combattant infiltré o pesa ngo ba 10 000 ba 5 000 ba 1000 euros o ba benga kona ba appel c'est pas moi boke tu wayambo o comprendre ozo pese rien d'avant de ngo zana o vimba matame komi minene lokola malemba ndengo za wana ozari ya papi tamba. Okoki ko menace jamais je koko si je koko azalaki na pe perdre. Amoni ki danger ya mboka ndima sale la mboka naye a denoncer makambo zo le kana na kata parti ya occupation. Yo le lo community maître na ba combattant musuba yaki ba kofinga Kanambe lelo ba boya kofinga Kanambe ba koma ko liana sima ya makila ya arma tungulu. Ba koma ko profiter na makamezo le kazi ya tolobike papi tamba yona mende boza les oiseaux de même primage ozo peser rien et puis ba kombatana o ba benga ka otato yo koma chef na bango neti osara na contribution agent payer oyo futa na bango na yona bango bozo peser rien po kombo eza victoire ya Nzambe kombo eza batu ba kombatana te o bazo landa o bazo bengo na mapenda na kasi ozi message na bo faire attention bino tout na ba kombatana infiltré a bo keba po bo ki mambangu d'ici la ngamu tuna ebisi bino kaka ngayo leader d'opinion bato tout na la mwisa bango o ba soutena nga pe lelo ba koma ba patriote ba résistant na kosa kabino te na zulu ba makamba vérité o ezoleka o nyoso ebi kaza lié na papi tamba toko dénoncer bino po soko to bando tout abino pe kosala bino mabe po bo comprendre que on peut pas jouer na kata combo parce que mission na biso elle fait to libérer Congo na biso na kasi papi tamba na fingi yote mena denosyo ke ozari ya oza matama minene suba bino kati sata boulevard ngana to ki mambango ko ki mambango te po ozari ya ozari ya ndengo vandi wano boe ki boke chua ya mbala liboso natanga kumune po kombana nge za ete so natange paske na mona zo dekone aibaka ke aokime la wapi meme na ende biso tuto kombana mikanda to landao partout aux alliés en Europe, Europe basangi c'est comme Schengen. Même au Kenya, Kigali, au Rwanda, même en Tanzanie, na Kenya. Ok. Bande kubalandi, boketchwa yambo, azana kanda ya jete, balobi, bande konyonso, na diaspora, botala ndeko na biso, jekoko mulumba, esika wapi akomi, esika wapi akei, esika nini balingi bataye, donc tozala toujours li boke, poete monguna alonga biso te, kasi toleki mwa mokena na masolo ya jekoko, bosko tangana, li solo ye moto akei komitika, eske yo monya ngo izandenge nini, ba je, to amonya komi na danger boling boboto la bango na bango bango moko babandi déjà ko bima bima kaka mais merci obi ki na seki moni bosko tangana wana Rwanda tuchi azalaki mona musala ya Arido Hippolyte Kaname ya les Joseph Kabila bosko tangana azalaki mona musala ya James Kabarena Kagame bosko tangana za mona musala ya Rubirwa
aza mwana musala ya Bizimakara, aza mwana musala ya Kengo Wadondo, aza mwana musala ya Museveni. Lelo oyo Bosco Tangana ezala ake komitika na akene komitika na ambassade ya États-Unis so disant que kanamba lingaka bomaye ake na akoti na Rwanda na Rwanda pe kagama lingaka bomaye babomaye te etali bisote biso notre regard ya life to récupérer to longola occupation soki Bosco Tangana lelo na minute azoya lae quelque part esa victoire ya komba ya biso ba diaspora otobundi ya ona biso ba diaspora il fait toza la soudé subo ki kombata moko infiltré ou bien zola makambo bola muke pi komba ngo ya lité ko biso ba boketwa ya mbo esa bano biso to boti bango na poto ba lembi pe poto ba ko na ba 30 ans ba 35 ans fe bazonga Congo ya onto bi ki Bosco Tangana a mérité na ce pays toza kozila Ari di politique kanambe na bazoe na ba mende na ba ruberwa na ba kengwa dono na ba bisengmana na esprit de mort comme nini kanyama tozozi la bango tuna lae parce que d'ici là komba o kanamba ko kima mais bino ba congolais o bo traimbo kanabino bo préférer bo koma baumbu ya ba rwandais ba tuchi o ba se préparer pendant 20 ans po ba rozole lo Congo boebike Kanamba za Rwanda, boyebi ke Jeannette Kanamba za Mama Lek po Kanamba kobenga Jeannette Mama Lek, mais lelo ba mende ba chakuli abondance o lelo a trahira ba tetela na ba tetela babi ke jamais mo tetela koza la mumbu wa bapaya, mais lelo ba mende ba kuma a trahi ba tetela, a trahi ba Congolais, a trahi Patrice Emery Lumumba wa kufa na 35 ans likolo mbokana likolo mbongo et puis menda sundola même moi si na mama bana na ye O aza Congolais, asundola yawa, mwana na ye alivraka ba journal eza nango mabete eza musala, melo menda prefera bala Rwandaise na katandako. Eza grave. Mwana menda sawa nini? Alivraka, alivraka ba journal na bandako bani, aza kusufinga la kena kutala mamana bi bukubo manga pamba. Bisho to sufaka na katongo, pona kuno sala netoyaji. Abo yanga bandakala, yanto lubike, bango bako suka lelo wapi, Bosco Tangana, babo maye na CPI. Abeta 20 ans, on est allé bisote. Notre mission est liba diaspora, tous à la soude, biso nyoso, to luka moyen de nini, toko bengana, okipaso, evane na mboka na biso pendant 15 ans. Ça c'est notre objectif yangwana. A mérité Bosco Tangana, akende kuno ba sambisaye, a panda kanambi, on est allé bisote. Bayaki na ba esprit makamba F23. Diaspora ki pe angote, bakien makamba ba kor na bango ya Kampala. Échoué, Chico. Oh tout, il n'y a pas de négociation. Oh, à Brazzaville. Nazoé bisaba Martin Fayulu. Nazoé bisaba Saul Linganga. Nazoé bisaba Diomi Ndongala. Nazoé bisaba tout à Tangamé, à Congolais, à za Bantu. Négociation. Oh, na Brazzaville, pas président Sassou Nguesso. Motoko osa la négociation té. Tout ce qui est une élection en 2011, le 28 novembre, et un Tshisekedi d'Abima qui élit président. Bosangana bino tout ba Congolais, na sima ya baoba, jamais Zuma, na Tabumbeki, batikala jamais ko trahi Mandela. Lelo bino boza ko trahi, ndeko na bino, kulutu na bino, et un Tshisekedi wa Mulumba likula ba salaire ya ba 4000 dollars, ba 5000 dollars. Mais boye ba yango ke diaspora za puissant. Ndenge boya ya kobata ma diaspora kolamuka tokokomela bino lobi na Congo bokoloba nini bokotikela bana na bino ni yaona sengi na ba Martin Fayulu bomeka kutu likambo na teko balubi nini bakende tokutana pona Kampala bango na bango bakende ke simbite suko balingi babenga ba Congolais mena na batwa ba zokende ba kombata msu deja baza cité bazokende yaon to lobi bako kene na bango eza nango komba pona ko libérer Congo kubinga na pe ba kanambi wana ezate 1 million de Congolais hein? Mubarak akendaki na 1 million égyptien te hein? Okome yagi nombre bato ba sidaki ki ba bengana ye pe ba bengani ye soki ba kombato ba monike ba kokinzala te ba korompaka bango na ba 1000 euros 10000 euros ba kenena na bango pas de problème nous tous nzamba za na contrôle ya komba oyo biso tuzo bundawa na sine biso bango ke tango uya na question ndina ko expliquer bango bakende bakono sala suba luka ba pouvoir
na makila bayi bakake kanamba bomi bato 12 millions de morts kanambe bomi bato na ba Congo ya Buja du Congo kanambe yona jens kabare bomi bato na Equateur kanamba bomi bato na Chingiching armée ugandaise na armée rwandaise sala guerre 6 jours na Kisangani ngana za kulubawa na pona interambo kananga so za la kentere ya Congo te mutakomo na ngate pele ngana bunda Congo te me na zo bundela lelonde Congo na ngai vi na ngai ya bana na ngai ya biso tu ya ba Jacques ya ba Yves po vi na biso ezana danger il fait les diaspora mutu bazana mutu ya libération ya Congo na kasi message ya ngwana. Merci na balandinyo so ya Congo pe partout wapi bozwami tozali toujours awa na boketchwa yambo boketchwa yambo election ewitu ko salema balinga ki basala election awa pona bazwa bakonzi ya bakombatant banini bosala structure moko na na komba na ebite peut-être peut-être beaucoup qui obimisa pe ba ministre ba nini mais kokende kuna bitumba ebimi e koma ki le rôle la match à football bolita litutu mutakobeta lisusu bozalaka na ete bopekisa ba musicien baya baya kate ba chef ya politique ba homme politique baya rappel lisusu te ba boya na bango pe poto ba vanda na bango bandima na bamba zwa bambongo na bango kuna basomba kabiloko na bango kasi lokola mo mukuseza na maboko ya bitumba esili bino na nute hein bozangi mutakobeta bokomi kobunda bino na bino wayambo eza nini bo bo moni na kati ya faminyo so matate zanga kate si entre compréhension za lagi to luka kato cha kimya mais na se baser mingi na makambo ya election na mona na note ngai bo moni ba makamuse zo salema moto na moto aza na façon na ye aza ko bunda me depuis to banda bituma na Belgique na ye bi ki nous sont mené to za bien situé parce que to boya ki ko tia chef ponane ba to musu baza na mutu solide lo kanga ta musu ba ko ko kanzala te po to ba ki ba ko tcho lelo coordinateur moko boy oko yoza oyeye infiltré na bitumbo po basomba to mona ngona Londres ba meka e simbate to mona ngona France ba meka e simbate ngai no ma conseil na kopesa bande kona bi bozaye ki déjà na coordinateur bozaye na coordinateur non o to sala ki wana anatana coordinateur ayebani yoka na zo spikio yaka bavutaka mbutatabu ngana pichuma yele to bimaka ba porte parole bon ngana zo ba ki depuis na botama etaka artiste musicien nazalaka porte parole donc na botama porte parole etaka leader d'opinion pourtant on a bané kolobela moto oyo na yaki na organisation coordinateur yo tangi wana te coordinateur ngana yebi oyo ba betaki nan te mais awa to vota moto te awa mokonja ba kombata za te pe akozalaka te c'est moi qui pars avec force awa c'est moi qui pars awa na Bruxelles mokonja ba kombata azate solingi mokonji kenda na ba Congo ba vote yo ba uti kolongola ba inde kenda ba vote yo gouverneur ambandaka nous sommes ukwa ba njoi njoi azalaka na chef te mais njoi azalaka aza ordre aibi katara kei akwa kolia miel biso tuzande ngiona ngai na zolo bango na kombo ya arma tungulu ti arma tungulu akunu bamba arrêt du politique du Banga na 24 novembre ningai ni kombata moko afutela ka arma tungulu biye akende ki moko na souci ya Congo dobi zo tozo luba ke na lobi yango awo ti Belgique ekufa chef ya ba kombata akozala kate pe azali te so lingi ko sala parti politique na yo sala parti politique na yo benda bato na ba soutenir yo na bitumba na moni nanu na Syrie ou bien Egypte ou bien na Tunisie ou bien na Libye tango bitumbe zalaki bongo balubiki tala yekuna president non babakika basangani ndeke biso to bunda boy et puis tango to leka na election nde ba voter yo mais awa na ebite capacité oyo nga etaki leader d'opinion na temi sabato millions de millions na ebi capacité to nga na roke na election na luka lokumu be grade na na succès na ebana bato balinganga mingi na immunité na nga na komikitisa ya ona lubiki awa na Belgique chef akozalaka te oyinangai te naliaka na ndaka mutu moko te naza kobatela kombao soki bango bakolinga election na bango bakei
élection na bango poto moni pe batamayele batamayele ka ba Martin Failu ba Mokolo Pombo ba tebele pe ba trahir Congo le loka batamayele de lolo biso kutu to vivre na ba sagesse ba kimbango ya ba raso alomo lo to bundra pe kunana ndima le loki boke tu permet ko résister 15 ans ya bituma na combat parce que na sagesse chef azate sozo landangai chef kozalaka te ba kuvutaka yote puis soro boke na élection na bino et talingaité parce que dans la bundela combat il y a un chef le président Eli Etienne Tshisekedi aux nations mobimba ba vota qui on dehors naye subolingi to que mo Congo ko za libérer au côté sa candidature soko bima bukumes soko bima député yo mais à en Europe naye bi que nous sommes ni na Belgique to zaini. Merci na balandinyo so ya Congo mikili Congo mikili nena lobaraka before number 1. Donc ezali bongo boketchua yambo mobali ya Didi Asuta mama oyo penza toropesa e trophée kwa kalate mais kasi wayambo anniversaire zoya anniversaire ningisi anniversaire oko beta musique